tolanda maloba oyo tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kyangani azali koloba eza boye te papa Simon Kimbangu Kyangani oye papa Simon Kimbangu Kyangani oye papa Simon Kimbangu Kyangani oye. Ye kaka oye batete la babengi nyumba kololo ye nde nzambe bo korali yelo seminola bozala ki musika te na papa de la ville donc boyemba kaka sam yimba ngizma ye. Merci papa ndengo pesi biso nzela ya koyemba kwa mbwandi kalendi diwa kwa ngoko eba na bami ba Yerusalemu bizili pata si momu za isa tena tuluka okay yo gamba bibi njomba ko ringe bana ngaina yo yo zana koreki bangu bazala Yerusalemu na koreki na Yerusalemu siko pesa pale bako bakolonje mbo tosanga bosanga sanga ni papa tosanga papa dit déjà. Alléluia, Alléluia, tout le monde.
papa Didier, 5 complet et nous vignons dans l'ingala. Pour mingi, qui congo, nan to sosoliango malam malamute. Papa et toko, papa saï saï bakoloba ete a, to comprendre, nous avons dit comprendre la bango à travers. Bobolobo. Na kombo ya tata mwana tata mwalimu santu. Merci papa, yambo limbisa mabunga na biso. Kupia libose lo biboi. Tata Nzambe azali koloba ebisa. Tozwa mayele. Nkolo Yesu azali koloba to azali koyebisa biso. Tozwa mayele. Tata Simon Kimbangu, kyanga ni molimo mosantu, azali koloba, butu moi koyebisa biso, tozwa mayele. Tata, to mama, mokolo, leki, jeni, tovie, tolanda, ntoma, tozwa mayele. Nde refrain lobi papa, alleluia, alleluia, tozwa mayele, moto na moto awe to abongisa pambate esengo ekomi pene toki e mayele wana likoloba ete bozala muninga za kotinda yo sala boy yo pesa o verifier o sali ya ngota tamo le mo santo azali kotinda biso ba yebisi yo tala liboso. Est-ce que papa penza mta lobi ndengwa? Solo, susu kumona nake, ah, donc, d'où te zali a peut-être papa te kasi, ah. Ewa msusu kakotuna, nda kisane loyo, kabine e bengi si bino ba yelu sele. Donc, elakisi ete, li kambo e zali, zabo yete. Kasi soki bo to site, bo kena bino te a, e zali kaka kabine, alors passe. Oui, papa, monsieur, je suis là, je suis là, je suis là. Couple moko et zangi. Oui, si vous comme moi. Bono diabeto, kadena kitantu ko tuluka, konso muntu kakinwa nina. Bono diabeto, kadena kitantu ko tuluka, konso muntu kakinwa nina. Bona pesa la kakou. Que si nalingale lobi nini yo mto lobi yango yo oyebi peli na lingale zali lingomba na biso ezali na kitandu te tozo mayele ah musingombe ikomwe kokozanga lingomba na biso ezali na boyina na te tozala na koyina na te tozo mayele wana pesa laka couple papa. Oh, papa est au colo, maman. Lamo. Na papa saï saï, na. Oui, maman. Combo à tatamo, mon sang zané, n'a pas dit sangai. Et merci pour la maloba. Nzembo oyo, koko nangai, abandé à koye mbango mingi. Maman a vu la andanda polina. Sixième couple, abandé à koye mbango. Dibundu diata ta simo kadiena kitantu ko tuluka konso muntu kakinwa. Papa itokoya kolo bana lingala na papa sai sai. Po bango basi bakomba ko. Lupa kamani. Po pesa mikro, po milie mikro yo mukongo. Merci Nkolo. On combo ya tata mo la pe tata mo le mo sant. Nkolo et surtout eten oyo papa papa misiple, papa diakre ote ko yembe la biso. E lo big boy. Na lingomba na biso. E ponye kolote. Na lingomba na biso e ponye kolote. Pe eponi famille yete. Na lingomba na biso mutu nyoso. O ya kolanda papa Simon Kimbangu. Azali mwana ya papa Simon Kimbangu kyanga. Pe mubulu ekokiko. Sale mate.
Oke kosala mate. Kitandu no mobulu. Oke kosala te. E inye. Yango nzembo papa mfumalongo ayembisa kyango na 5 mois awana nkamba. Oyo likambo ebimaka ete nkenge ya kimpadila. Toyebi likambo wana. Papa ito kuluba na yope. Nkolo nangai na lotomo o yangula. Kati kongoko. Mukinga na kaku. Na lingomba ya tata mulu mosantu. Donc koyina na ekoki kozala te. Na lingomba ya tata mulu mosantu. Koyokela na ba kokangela na ba mitema kande kokanga kanda na moninga ezalite. Ki kintantu. Ya kinketo. C'est-à-dire koyina na ekoki kozala na lingomba ya tata mulu mosantu te. Tozali mutu moko. Mutu na mutu awelela. Mutu na mutu awelela na ye pwete azwa na suka. Eza penza ndengwana. Merci boku kosonga na bino. Merci nkolo na biso. Korale Yelusalemi na Matei oyo tozwi lelo na tongo oyo. Boku kosonga na bino. Oh, makambo elamusi makambo nyonso yo makambo misatu ya minene ya cotisation. $30 ya papa, ezali ko continue. $5 na biso pona ba flitis, ezali ko continue. E bakisami, $50 ya ba mama, ya mokili mobimba. Soki toko teka maputa, toteka $50. Wete esika ya biso moko eko kakosalema atato banda kufutela na leta kasi talo eko zalate soki tokende ko loue esika ya kotele misabatu bato pardon esika baninga to comprendre esika wana ndenge esenga mina ba mama ba tata pe oyo bazana bolingo makasi na ba mama bakopesa kaka apa ki oyé tokopesa te tokopesa te eza la te soki bopesi pa na ba mama na bato ya batata oboko pesa po pesi ba mama eza ndengo na te.